Rosalie Zambé, Zambé na buya. Pipa ipi soli etangi, molimo santo na yo, apesa kakimia. Rosalie Zambé, Zambé bolingo. Pipa ikufa etondi na nzela na Kristo yopesa kabomo. Tu peux commencer déjà à dire: Seigneur, je vais sortir. Seigneur, je sors. Seigneur, je sors. Je vais traverser de l'autre côté. Et c'est comme à Bélé Oyo pour les l'ingalateur de promesses. Ah, Yosali Nzambe, Sambe Bolingo. Bipai pisoli etangi, molimo santo na yo, apesaka kimia. Oh my God. Yozali Zambe, Zambe polingo, Zambe nanga e. Bipai kufa etoni, nanzela na Kristo, yopesaka bomoi. Israël est souffraki des années des années na kat esclavagisme, mais maintenant c'est là il y a Moïse. Oh yotamba lobaki Moïse, je te fais Dieu devant Pharaon. Moïse a télémi pour sauver peuple. Oh yo yo nanga to ko télémi pe vie à famille na yo peuple na yo isa la sauver. Yo zali Zambé, ay Zambé monene, hey, hey. Esika masumu etoni yoso pakangolo. Yozambe na bolingo, Adonai liboso na yo, Yahweh Zambe nanga tohumba melio. Hey, hey, mosusu lokola yo papa amonani te. Yahweh nanga, Yahweh misubana na yo, totomboli maboko pe mitema na biso tobondeli. Yonde Zambe na bomoi, Zambe na enonga, osungi malamu be. Bolingo mawa pengolu, Yahweh Zambe nanga, yalibela sukate. Hey, hey. Kumisama, sanzola mange, tola mana yo. Kumisama, sanzola mange. Est-ce que vous êtes tous le temps de sortir, ma grâce. Zambé bolingo. Pipa ikufa etoni nazela na Kristo yopesa kabomo. Ay, come on. Yozali Zambe, Zambe bikama. Isai bisoli etangi molimo santo na yo apesa kakimia. Okay, est-ce que tu peux prier avec moi? Est-ce que tu peux ouvrir ta bouche et dire ma gars? Est-ce que tu peux ouvrir un peu ta bouche et dire: Seigneur, c'est l'heure de sortir. Yozali Zambe, adore. Zambe bolingo. Hey. Pipa ikufa etoni nanzela na Kristo yopesa kabomo. Remplacement le Congo. Yozali Zambe, come on. Zambe bolingo. Tala na Congo kufa etoni nanzela na Kristo Yahweh pesa nde bomoi. Adonai liboso na yo, Yahweh Zambe nanga tohumba melio. Mosusu lokola yo patron amonani te. Yahweh misubana na yo, totomboli maboko pe mitema na biso. Ay, come on. Yonde Zambe na bomoi, Zambe na elonga, mosungi malamu be. Pendant que j'adore, toi tu pries. Molingo mawa pengolu, Yahweh Zambe nanga,
libela sukate. Ah ah, come on. Kumisama sanzorama netolama boka kongo. Kumisama sanzorama netolama. Est-ce que tu peux le lever au-dessus? Kumisama sanzorama netolama. Yahweh. Kumisama sanzorama. Prépare tes bagages car on va décoller. Exode, exode. Kumisama sanzorama nonezamba kongo. Kumisama sanzorama neto. Est-ce que tu peux le lever encore, encore, encore? Monte, come on. Kumisama sanzorama neto lama. Ah, to bandeli boy. Yo zali nzambe. Ah, est-ce que mutu mwako imbananga? Nzambe ya Congo. Hata ba complication ezali na Congo na Yesu. Congo ekolonga. Come on, come on. Yo zali nzambe. Nzambe peuple congolais. Ata minyoko eleki na zela na Kristo tokobima na basi oyo Adonai liboso na yo Yahweh Nzambe na ngai togumbameli yo mosusu lokola yo shama amonani te Yahweh biso bana na yo totomboli maboko pe mitema na biso tobondeli yo nde Nzambe na bomoi Nzambe na elonga mosungi malambe bolingo pe mawa bolingo mawa pe ngolu ya yo Yahweh Nzambe ya libela sukate kumisama sanzorama Netolama, tu peux monter encore, come on. Kumisama, sanzolama, netolama. Sika pesole tangi yawe kumisama. Sika babula bazola, sanzolama. Olo bakina tanga pasi pebi shemobo kumisama. Mboka kongo ekotomba ma sanzolama. Exode yango yoto zande kobima, come on. Est-ce que vous tout zumbima? Come on. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui sort avec moi? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui se déplace? Est-ce que tu peux faire un pas, my God? Est-ce que tu peux avancer? Est-ce que tu peux voir la gloire? Kumisama sanzolama netolama Yahweh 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 tamba ngoyo tamba ngoyo tamba ngoyo tamba ngoyo tamba ngoyo tamba ngoyo mama mama tamba ngoyo tamba ngoyo tokati sangamba mosusu tamba ngoyo exoda ngoyo tozobima tamba ngoyo mbangula langa bamona tamba ngoyo come on tamba ngoyo ay tamba ngoyo mama yesa estupe monte encore. Est-ce que tu peux dire, Seigneur, c'est l'heure, c'est l'heure, c'est l'heure, c'est l'heure, c'est l'heure. Lève-toi et l'histoire change, my God. Que Dieu bénisse celui qui prie, que Dieu bénisse celui qui prie, celui qui est connecté. Oh, laisse que ce l'air que tu commences ton histoire, et une nouvelle histoire qui commence tout de suite, right now. Hey, I can see somebody.